des témoignages. Moka, malgré une loi établie pour Alibota, mais puisque tu es ici, rien n'est impossible. Des temps de témoignages. Na pesinzambe merci pour na souffle de vie et na pesi papa na maman merci pour na opportunité ngolo basalinga na telema liboso na bino. Est-ce que ko betela Yesu maboko makasi? Maman Esther Makese avec ko pesa nzambe merci. Betela Yesu maboko makasi. Maman lobi des semaines ya douleur. Na niveau est kingo nae. Alobi atamboli partout azu solution te. Batu mususu bazwe bisae za mas. Ya lobi masi te zaka mwa pota muke. Alobi pota wana enyoko liye mwayata melamai. Ako kakate. Malobi aye na kilti ya mercredi passé. Kilti ya epakola. Loba mercredi. Mama lobi aye na kilta mercredi azue pa kola matie esimbite mama lobi dimanche lisusu na ye malgré mbula mama lobi nazoe na se mbula alobi papa na koti deuxième kilt ya anglais français alobi tango papa to lo banglais ngakuna kaka amen nazo katika amen mama lobi complètement doule wana obato balobi mas na kita lingala teme na kita anglais zamba visite mama biki sami na mwa ko pesa zamba merci to betelier son boko makasi la ki sa voisin ne ba betela ka Yesu maboko makasi. Sœur Gladys, écoutez sans jamais merci. Alobi ba annonça que dimanche toko semé pour la vie à dadi. Et alobi na yoka ki annonce wana. Mais na bosani au nom de Jésus. Isaac azala ki pauvreté. Mais pour ezawa soit bénédiction il fallait semer. Sœur alobi na bosana ki mena ye. Alobi dimbananga zala ki 10 dollars na zana mbonga transporter. Tango batu baba no ya ko seme. Ser lobi na telemina 10 dollars na ngana ye na seme. Betela Yesu masia maboko makasi. Ser lobi tango na seme na songi ndaku. Na teka kana zana magasin en vivre frais. Ser lobi lendi a ke ko teka. A fongoli magasin, le même jour, pardon, à Kekoteka. Tant que fongoli magasin, biloko et tigala qui batou bazou, le rôle bandindi. Sœur lobi, pas même 5 heures du temps, biloko et sili. Sœur a kangi magasin, lundi, à Kekosomba. Et t'es là, Yesu Masia, ma boko makasi. Sœur lobi, na Kekosomba. Na komi bisika to sombaka. Na sali fati na pesi mbongo. Même mutu mokwa ye mama, o leki si mbongo. Sera lobi na leki si mbongo te. Na tali ona komi na ona pesi ekoki. Te mama o leki si mbongo. Bazong seri se mbongo. Sera lobi faktir o babimisi. Na biloko ba pesi e sera lobi na zo comprendre te. Sera babisi bango mama bo leki si biloko. Bajana balibi mama tole kisite biloko toyo ezayo sera lobi mbongo na pesite menazo papa lobaka bisiko tseto koswa na yoka mena yote papa lobaka mbongo tsete na banjo ko retrouver ango sera lobi na mo le roi ndoto mbongo na ekinango na pesi ndambo bazomtsanga ndambo be biloko ndambo efaina soa. Papa qui s'est lié à mon sou, il y a un peu de temps, mais merci. Tu as été lié à ma boucle, ma case. Maman Edwige, Azana, toi témoignage. Premier témoignage. Avec un peu de temps, mais merci. Maman Lobby,
atekaka ba produit moko alobi ba produit yana ata zombie a 50 000 ba tu fawa defa ya 40 000 ateka ya 10 000 mama lobi papa na souffrir ton nom de Jésus ata na zombie a 100 000 il faut ba tu ba defa ya 90 000 alobi et répétaka alobi un jour le ba one day Wante azoleka ayoki a botra zoteya malobi maloba papa na zoteya muna musika alobi te na pusa na pembeni mama lobi abano leka na balabala a pusa nya koti mama lobi nayoki mateya alobi ayeli susu na marathon na biso ya hotel contre hotel mama lobi na buki mama lobi na sambeli na sambeli na sambeli Mais lokoko ka moi Ayena kilti moko papa lobi répétition wana ekatani Betela Yesu masia maboko makasi Mama lobi amesana ko defise 40 000 kote ka ya 10 000 Mais lelo soki a bimi nango a komi kote ka ya 40 000 ko defise ya 10 000 yango apesi sambe merci to beteli Yesu maboko makasi Deuxième témoignage à lobi Mwana na ye a mwasi a ye a lobi mama Nalali na somo na mama moko a ye apesa papa na biso liboke Malobi liboke wana Yo okangango to kimina ngombango pa papa dayo to pesi papa dayo Tango papa dayo azui abwata ngona matiti matiti tumbami Papa dayo pesi bango mama mobali na yo akangolami 3 jours après mobali na ekaka boe apike Christo nom de Jésus ba kenen na hôpital Mama lobi na sambeli tangu ndoto mwana lota ke zongeli ngai mama lobi ah ndoto mwana alota ki ba efe na ya ngoyo mama lobi malgré nyoso wana akangi maloba papa loba ki na ndoto mama mobali na yo abiki sami afin que s'accomplit ce qu'avait prédit l'envoyé Mama lobi malgré minganga balobi gauche à droite. Mama lobi papa lobaki mobali nanga akangolami. Papa après 3 jours papa akangolami. Yango mama telemi ko pesa zame merci. To beteli Yesu maboko makasi. Troisième témoignage à mama. Alobi mobali na ye asta chauffeur akumbaka. Mama lobi musala papa zalaki nango e baby ton nom de Jésus. Mama lobi ah oyo e komi bitumba ya satana to ya église. Mama lobi e répéta kaka soit zui musala il fait beba soit zui il fait beba. Novembre baye na atmosphère de délivrance. Mama lobi papa dio de la chair. Alobi ozawa musala na we okufi kaka bato ba bengani onde ba ko benga yo mama ibisi papa oyoki papa lobi na yoki lobi lisusu ba ye papa telemi mama lobi papa linga kita na chair alobi ozawa musala kufaki zambe nanga azozongisa yango zambe na inani yesu masia betela yesu maboko makasi Papa lobi ah na comprendre te mama Est-ce que mutu moko beteli papa li solo Comment papa ko yeba makambo e comme linga ya yebi Ndeko ata mutu ayebi te Saint-Esprit yebio Na okay ben na ote Mama lobi bazogi nda kuna papa Kaka bato ba bengana ki papa Kaka bangwana ba bengie allo papa za wapi Papa aye balukele musala mususu ndenge zabwe papa vandi na musala yango mama yako pesa nzambe merci to beteli Yesu maboko makasi Tant de témoignages Yoka
malgré loi établie, mais puisque tu viens ici, rien